Nyonso ya bolamu na yo eyokani somo kobanga motema esexplose. RG avantage. Eloko esali biso mpasi. Bogar. Vilain. Bogar. Vilain. Eloko to regrette. Eloko esali biso mpasi. Bana poto. Bana Afrique centrale. Nalukaka bino na TV koluka boye. Tozoluka lokola puku aza koluka ndoto na kati ya Eloko ekamwisi nga. Eloko epesi mpasi. Ah, pasi eh. Ah, quelle malchance. Pepe Kale. Emeneya. Mabele lisie. Ndombe petumbu. Na raisonne ba weyi. Kolela na ngai ya bitendo. Tinde tinde tinde. Tinde tinde tinde. Eloko ekamwisi nga. Eloko ya regrete. Bana poto. Bana poto. Botala bokosa. Boyoka bokosa. Mais turo oyo suite fin. Tala makayabu elongi ya babebe. Eloko ekamwisi nga. Eloko ekamwisi ye. Koma tita pere ke napesa mwasi na nga ndako mbongo ya wenze. Asali nga nini makayabu? Asali ye busobologie na kati ya mbongo. Mwasi abude nga na miso ya bato. Lokolo na poto bana Paris. Yoka ndenge mwasi aza kotuna nga. Papa bana na 3000 oyo opesi nga na fufu na kati awa nga nalobi te fufu libanda lokola okomisa yango enemi na yo tya ye libanda. Ah, Alex makambo Alex aza koluka na KDA na ye oyo. Ah, KDA quelle malchance. Bana poto. Bana Afrique centrale. Nani boyoki te na kati ya monde entier. 2015 eye na makambo na yango. Alobi tala makayabu. Elongi ya babebe. Eloko na regrette. Eloko esali souci. Na mati na kati ya bisi ya parti aéroport. Ya parti aéroport. Nzoka na kati ya bisi tomataki na capitaine. Na babutu bazalaki na kati. Yaya bana poto. Bana poto. Awa na kati ya Kisasa basoda bafutaka te. Capitaine akiti na kati ya quartier. Kota quartier. Capitaine alakisaka carte te. Alakisi. Alakisaka carte te. Alakisi. Tango alakisi receveur. Yoka receveur ndenge azongisi. Chauffeur démarre. Oyo faux tête. Capitaine asilikaka te. Asiliki. Alobi receveur abengi nga nani? Mutu mabe. Capitaine atie telefone na litoyi. Abengi, abengi. Totala boye 188 jeep. Bakangi pas d'entrée, pas de sortie. Ekangami. Boulevard lokola poids lourd. Baza kobeta fimbu, ça n'est pas santé. Babandi kobeta fimbu. Soki babeti yo fimbu na kati ya kombi e. Aller retour bazo kontango deux fois. Babandi kobeta. Bazobeta. Babandi kobeta. Bazobambola. Yaya nzoka bato babombaki kolela na miso ya capitaine. Babombaki kolela na miso ya capitaine. Tala makayabu. Elongi ya babebe. Tala makayabu. Elongi ya babebe. Tangu bus edemare. Toremakaki yango epa receveur. Kombi ebongwani kunde ebembe. Kolela ebandi na kati ya bus. Lokola na poto na Afrique. Yoka receveur. Ya wulie tokayebi. Victoire. Victoire. Kote chauffeur azalaki na volant, yoka chauffeur. Yo receveur elobi na obula na yo te. Wana malchance. Yaya, nzoka nde mama moko ya moluba azalaki na kati. Oyebi baluba baza na façon na bango ya bolingo. Baluba balelaka bazwi maloba basali nini? Bazobomba. Yoka mama moluba bandi. Yoka moluba bandi. Batali sante kobotama. Tala sante. Babeti ye 196 fouet. Meme ye pichu bora na yebi. Yoka mama wana kota azalaki. Azalaki. Amina wane. Amina wangungu. Ebawali lwakutangile. Ene lwakutangile. Amina kasamfala. Kasamfala. Tikanga na yolo medika nazwa traitement. Nakomi na victoire to. Tonanga nini elongi babebe? Nini? Eloko nakoyebisa bana poto. Oyo ekamwisi ngai. Na kati ya 24 commune ya Kisasa. Na kati ya République démocratique du Congo. Obosani te bato Brazza. Ah Alex. Soke na Gombe. Oke na ma campagne. Na New York oke na Kisasa. Ba commune nyonso eza développé na kati ya Kin. Lokola Mbinza. Delvaux. Lokola Gombe. 24 soko obengi mwasi kombo ya mwasi ebandi na tendresse esuki na caresse. Exemple, benga mwasi moko na rond-point Wileri. Oyoka. Oyoka ndenge kombo ya mwasi. Moi, je m'appelle Naomi Campbell. Kombo ebandi na tendresse esuki na caresse. Kende kozwa mwasi na kanluka. Lokola na Matadi Kibala. Kende kota paka chuma. Kombo ya mwasi ebandi na tendresse mais soki na intimidation. Okoyoka nga kombo na nga ana luboloko. Marisana bolumbu. Eza lokola batuni nga. Yoka question batuni ngai Alex. Bana poto na WhatsApp. Bana poto. Na WhatsApp. Naza koya ti na aéroport ya Belgique na kokita. Okoya kuna ti na Nelson Mandela. Likambo ezali wana eza boye. Yoka question batuni biso. Mpo na nini ekipe na bino Leopard bazwaka coupe du monde te? Biso tozongiseli bango réponse. Bakombo mpe elandaka. Soki okei na poto, na Belgique, na États-Unis, na Paris, na Suisse, kombo joueur kitoko. Okoyoka Lionel Messi, okoyoka Neymar, okoyoka Beckham, okoyoka Zidane, okoyoka Ronaldinho, okoyoka Thierry Henry, okoyoka ba joueur kitoko. Yaka na République démocratique du Congo na Brazza. Kombo joueur lokola ozolesa mwana kindoki, okoyoka kasusula ye mweni sadada kidiaba bakomba bon couple koyawa na Brazza okoyoka libaka na landa. Soki okele ba musicien na poto bakombo kitoko, okoyoka Michael Jackson, okoyoka Britney, okoyoka Celine Dion, okoyoka Rihanna, okoyoka Shakira. Yaka na République démocratique. Effectivement na Kinshasa kombo ya musicien lokola ozolesa mwana kindoki, okoyoka Bozi Boziana, Nyoka Longo, Luambo Makiadi, Ngiama Makanda, ata na ba musicien chrétien ndenge moko kuna okoyoka lifoko du ciel, Kalambai, Ngoi Musoro, bakomba bongo misiki ekoavanse. Ekoavanse te. Petit na nga. Petit. Kadeya. Eloko bosali tondimi bino. Tondimi yango Bana te, poto toyebisaki bino makambo eza koya se koya. Makambo eza Oyo groupe Makayabu. Elongi ya ba bebe. Bebe na nga 3 mois abeli liboma. Mwana angulumaka na kati ya fulu. Mwana angulumaka na fulu. Mwana angulumaka na kati ya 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 fulu. Mwana azongulumaka na kati ya fulu. Toyebi te soki asimbaki. Soki asimbaki bisimba simba. A partir ya mama na ye tokoyeba te mpo kobota mwana okobota motema te. Yaya Black Apple wallahi bana poto so botiki biso bwa ba jaloux, botika biso te, bobenga biso tobeta yango dada. Eza lokola tolobi na Afrique centrale mpe na poto. Na Afrique centrale. Na mboka Barack Obama tokoya. Mwana mobali yoka toli, soki okoti na mwasi na kati ya bar, surtout na New York, banda bokotaki na matonge, mwasi mutu na se, mutu na se, seke amoni makango akala. Tolia mibale, Yoka conseil mobali mibale. moko basi mibale na kati ya bar, banda bovandaki basi bazotelema nzela moko, kokende kosuba nzela moko, zalaka prudent, seke bazoyokana ndenge nini bakoshina yo, bato mibale masuba nzela moko ezalaka te. Mpona lelo atufi ya l'air. À suivre na kade ya toza koya se koya. Ce groupe tala makayabo. Oyo akoya na nsima na biso aza nani? Ndoki. Ay, ay, Alexi, Kadea. Makambo boza koluka ekobota mindondo. Makambo boza koluka. Ah, Kadea. Ekobota mindondoko. Yaya Alexi. Oyo bino bozoluka ekobota mindondo. Oyo boza koluka kadeya ekobota mindondo. Alexi. Ah, elongi ya babebe. Tala makayabu. Mobali oyo akabaka te. Bambata kozwa moko wana metropole. Mobali oyo azanga makangu aza idiot. Mobali azanga makangu aza idiot. Bayembeli basi, bayembeli bolingo, bayembeli mituka, bayembeli bato mbongo, bayembeli bana poto. Na kati ya monde entier boyoka nzembo frère Patrice ayibaka biso. Oyo eza nzembo na biso ya groupe Tala Makayabu, frère Patrice ayibaki biso. Mais bakolo nango biso moko toyembeli bino. Allons-y. Voici les papiers pelire, je s'appelais pelire. Pelire nous serviront pour emballer du chanvre noir. Achetez les papiers pelire, pour emballer pour nous aller. Achetez-moi ça les mettre. Ah. Pour emballer pour nous aller. Oyo mipenda ndeke na nzoto moto bana poto. Je s'appelais pelire. Ah. Pelire nous servirons pour emballer du chanvre noir. Mbala moko bana poto. Soki boza kotala groupe tala makayabu maboko maboko maboko. Monsieur Leblanc, Monsieur Leblanc, Monsieur Leblanc. Wana mundere ye moko asala Monsieur Leblanc, Monsieur Leblanc, Monsieur Leblanc. Kasi ye ti soki azo brosser te. Monsieur Leblanc fabriquait la presse lui-même les dents pourries. L'équation. Monsieur Leblanc fabriquait la presse lui-même les dents fouchées. Mais c'est dommage. Papa Mondele asalaka presse ye moko mino epola. Quel exemple tokokolanda etake de Congolais. Alex Malungwe. Quel exemple nous pouvons suivre etake des Africains. Malungwene. Hey, bamindele boyoka ya bino yango oyo. Elongi lokola moto abonga nzoka débrouillard. Mokonzi apekisi mbunda ebeta na kati ya mboka. Na mboka. Mokonzi apekisi mbunda ebeta na kati ya mboka. Bato ya mboka bayoki te matoyi eleki mangongi. Mangongi. Bato ya mboka bayoki te Eh. matoyi eleki mangongi. Mangongi. Biloko boyokaka kala. Kala. Oyo ya takinga. Atakinga. Ezongi lisusu lelo. Lelo. Alex Malungwene. Nde. Makambo oyo oluki. Oluki. Kadeya na poto. Na poto. Ah, ah, ah. Ah, mobulu ekoti na mboka, bayebisi bato na mboka, bayebisa bato wana batika kobeta mbunda, bango bazali kobeta mbunda. Mbunda. Nazotindo okende koyebisa bango, ah, mokonzi alobi, Lobi. totika kobeta mbunda. Mbunda. Ah, nazotindo Elongi ya okende babebe. koyebisa Alexi. Akadeya esekei nango likolo. Mazwa, mazwa, mipenda ndeke na nzoto ya moto, mipenda ndeke na nzoto ya moto, mipenda ndeke na oyo, mipenda ndeke na nzoto ya Oyo moto. mipenda ndeke Na bana poto botala e. Bana prive bovivre. Eh, mazwa, mipenda ndeke na nzoto ya moto, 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 Tonanga mipenda ndeke. nini? Nini yango makayabu? Monsieur Leblanc, Monsieur Leblanc, Monsieur Leblanc. Monsieur Leblanc fabriquait la brosse lui-même et les dents pourries. Yes, Ali Mulumba. Monsieur Leblanc fabriquait la brosse lui-même et les dents fauchées. Fauché. Papa Mondele yasalaka brosse ye moko mino epola. Toza na matanga na kati ya Quel mboka. exemple tokokolanda etake de Congolais. Yaya Alex. Quel exemple nous pouvons suivre etake des Africains. Malongwene. Ah, tunanga nini? Nini makayabu? Ah, mama na nga, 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 na poto na Afrique, Europe. Eh, Makambo sango asali bana poto. Makambo eleki na église catholique sango asali. Boyebi yango te, kasi nakoyebisa bino. boyoka lisusu. Boyebi yango te. Onzole bijou. Bakoyebisa bino. Bakoyebisa bango. Makambo sango asali. Ima, Nakoyebisa bino. Nakoyebisa Me bino boyebi yango te. boyebi yango te. Ah! Makayabu. Elongi ya bebe. Makayabu. Tena ye. Na tongo ntango nalamuki nake na kati eglise. Na eglise. Nakoma na kati eglise. Nzoka sango na biso bakendaki competition ya basango. Bakabelaki bango nyonso bakupe basango tout bazwa bakupe ya sika pa papa. Sika kota papa. Tunanga nini? Nini elongi ya babe? Zoka sango na biso kupe bapesaki ye elekaki ye na monene. Bebe kala kose na style. Ntango ye azwi kupe akamati angumbi akamati angumbi akamati angumbi sango akamati angumbi sango azwi kupe akamati angumbi akamati angumbi sango angumbi mese bandi yoka sango abandi kosala vantare ya kupe bapesaki bango batata bamama bandeko biso basango tokomi na koyokana bakomi kopesa biso bakupe kupe na ntango sango aza kosala baceremonie ya Alex Malongwene ntango sango aza kosala baceremonie nzoka kupe sekweyaki ye kala lokola sultane eza molai mwaye sango ayeba eza te yoka bamama regionaire na kati eglise sango lakisa kupe yango sango lakisa kupe bapesaki yo tomona yoka sango asimbi sultane ntango abandi kotombola botala kupe bato nyonso kuse kuse vieux george kuna kaka boye vieux george etomboke kaka boye vieux george kanda kaka bato to kuse kuse sango botala kupe oyo ngambo ya brazzaville kongo kinshasa na ngambo frevi na katikati yaya bato nyonso sango makambo nini osali oyo ange avantage boneglijaka bato te pepe kalamela tya fuente me akufa na sante na ye moto eza moluba te me soki odemare moto elobaka tshiluba okoyoka ombuka bana poto bana kadea masolo oyo eza monde entier atufa Bana kini bana poto tuna Afrique du Sud topesani te ntina Europe bokamwa te c'est talent makayabu toujours abonnement toujours à tout à l'heure mais eloko esali nga mpasi toza na kati ya chantier bozomona nyonso eza na kati ya chantier bozomona bacyber bozomona mwana lumumba ye aza kosala navigateur oyo mwana lumumba emery lumumba yeyo mais eloko na koloba ya suka na kati ya mokili toza na de note mwasi na mobali butu yaka nayebi solo kasuka oyo toza na na chantier mwana mwasi bomonaki na ebandeli ya bajobilite yeyo butu toza na ya assemble na groupe tala makaya bomonaki elongi babebe olobi nini mpona eloko esalami lisusu d'après yo donc bana poto bobanga te boro borate te bozwa normalité toujours bora bien talama omona eloko donc makasi fort toa na chantier makasi makasi vraiment oyo toa na chantier atofialere alo madilu basenga menea ouais koma loko zaona abeti masikini basaona bana poto oyo elongi ya babebe mobali aleki bote koleka basi nyonso na kati ya congo boeskize nga mpo molunge eh, mpo naza na kati ya chantier nalongola nano elamba mpo na molunge eskize moi yeye eloko na koyebisa bino kda eye mabe oyo bomoni eza chantier makambo nyonso elekaka na kati ya chantier me bozela eza kosila kala mingi te bokomona makambo kade ya ye na biloko oyo esalama te na kati ya mokili kade ya ye na yango ya Alex Malongwane ide oyo boye na yango nzambe epambolo koleka yaya bobosana bafamille na bino bokabela kaka biso yaya bayo.